Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha Chronique d'Inès TV. Merci na bande kolanga oboza kota langai. Merci na bino ba griffe pour na kopesa nga confiance ya kozala toujours gardien ya so ya temple ya ba in temple na bino. Alors elo na kosenga na bino, bo partager, bo commenter, bo liker vidéo oyo, so bo sepeli nango en tout cas choix eza ya bino nga na zaka ka molobeli simple ya ba tigre. Na minute oyo en tout cas, je nazo féliciter nanu ba tigre nyos o baza ko soutenir Inosbi ba o baza ko soutenir vraiment Inosbi na ndenge ya ba streaming ba o baza ko télécharger ba nzembu na ye. En tout cas na pesi bino ba merci ebele na moni ke ba message na nga eza ko koma puisque musicien posa na ye eza ko yoka kota la pe ba fani na ye baza ko supporter ye na kota ko somba ka banzembu kota ko télécharger ka banzembu kota ko streamer ka banzembu ezo sala ka ba musicien pe moi esengo ezo pesa ka bango pe courage ko memela biso eloko ya sika bana Belgique bana France bana Angleterre bino tout monde entier Canada États-Unis ba Océanie na pe sino ba mbote ya trop au nom ya Inosbi puisque c'est le leader charismatique ya musique ya lelo tigre de la musique africaine et puis bébé tation. À part Kozalanan, l'homme qui sait communiquer avec le public, Moutoyebi Kosolo la deva ba caméra, waneza don nzambi apesa Inosbi. Kote Kosala banini, bahit, na lo bakango toujours, aza hors du commun. Génération na e ti lelo, to zongi si koutou na ba fali na ta, na bangwa ba 25, bazala ki na incapacité à Kosala makambo ya boy. Mais lelo, toza na chance na Congo, kozala na mutu oyo aza capable ya ko démarrer ba Nigeria ya ko démarrer ba soki ba gagné aza ko démarrer ba sud africain na ndenge ya musique et puis aza ko gagné aye lelo na musique na bango ya mapiano mais aza tozomona nzembu ameki ko imposer yango pe na milier na biso ba congolais to accepter yango en tout cas Inosbi eza dona yo mweto lobela pe mingi kote kuna ezati la seule chose oyo ngai atake grief naza komona eza ezo kene na ndenge ya mabe na ndako na biso toza bien kote management na biso Prince Babalume aza telema bon ayebi musala na ye moya ko corriger kote ezate kote Bilili toza na HB aza kosala ba image to comme lelo na sika donc ba image oye kolanda ekozala na dimension mususu. À part ba dimension ba image tozo zela kala mingite so totali ba image ya kalape okumona ke aza hors du commun yango ba noma ki ye meilleur réaliste réalisateur ya Afrique. En tout cas félicitations na groupe wana et to commune côté ya beatmaker the hitmaker beatmaker ndenge baloba babenga kango jizo oyo vraiment atikala jamais ko zapper aza ko déraper te aza ko travailler en tout cas musala pe toza ko mona ba rythme na nyoso batu baza ko segeye nango baza ko beta ngo bien la seule chose eloko eza ko boma biso ba griffe eloko eza ko sala biso pasi biso ba griffe eza ko mona ete tozana na promoteur ete batu baza ko sala marketing ya Inosbi bazate pona ngai bao baza ko sala marketing ya Inosbi baza penza soki bazali baza makasi penza te puisque so botali marketing botali ba musique ya Inosbi oza ko bimisa ba musique eza ko beta kitoko makasi eza ko beta makasi penza batu baza ko siyoka o sentir ke o eza mupepe mais après moment donné Silas moko bo eza ko ya tozo bate soki nani eza pardon nani azana charge ya marketing nani azana charge ya kusala promotion ya produit na biso Inosbi pona ba management toyebi keza eza Prince kote ba beat toyebi keza Jizo kote realisation toyebi eza nani HB Achille Balume mais kote marketing kote promotion ya artiste nga nazomona penza eza kolala nani mutu aza kusala makambo wana faire Inosbi soki boko yoka nga un jour so boko landa kangata un jour na émission bo sala ta réunion ya famille en tribune bo fana nanu place moko bo tala makambu oyo faso tozalaki na ozo beta mabe tozai komata tokete pena mobulo toke na ba yope toke olandi
après olandi c'est comme si makambo ezokende na ndenge ya kolala nazoe bate soki nani mutu aza a charge ya kosala makambo oyo nani mutu aza na base ya ba, ya makambo ya des on dirait loko moko boizo lekana nazo comprendre te na ebite soki soki na bengi na kosolola na nani na kosolola na mutu nini nani mutu akoyambanga na yebi pe numero na bino te soki na yeba ka numero na bino nde na benga na bino deja na benga na nga bino deja me na chaka numero na nga awa un jour so botang boyoki message na nga botali ba video na nga ezala HB ezala Jizo inos mine bia kubenga te po ya za busy makasi na manager na manager na bino price na bite oya kubenga kangai to solola boye bisana no biso nani mutu aza azo sala promotion ya Inosbi nani mutu azo sala marketing ya ba muziki ya Inosbi batu ba sala marketing ya Inosbi bazolala botala marketing ya ba mzembo lokola pola ba mzembo lokola elengi ya mbongo banzembo lokola yope banzembo olandi botala banzembo wana selo marketing nango ezalaki na ba marketing ya kilelo encore nzembo lokola muselu nzembo kitoko makasi nzembo kitoko yoka nano boyoka botala ba clip po ba nzembo ebelezo tambola na clip me totali clip eza impeccable unique ya soja na niveau ya Congo me ezoko ka ko décoller penza ti côté pro côté promotion marketing boye bisabiso sika na linyina comme la pena zonge la pe banani bande ko ngai ba griffe bino ba griffe fofo to solo la bo solo la ngai bo benga nanu nga bo solo la nga bien nani mutu asomba kanano banzembo ya fa ya Inosbi parce que nazo comprendre bino te boza ebele mais ba téléchargement na bino ezo ken ezo ezapenda ya kolala na ebi na Congo tozana bakambo ya ba internet ezana problème ba fibre optique kona ezalaka te na ebi bozana difficulté wana ebongo ba griffe États-Unis ba griffe ya France ba griffe ya Canada ba griffe Australie ya Chine Europe mobimba boza wapi bose manifester côté streaming nzembo lokola muselu eza ko beta tolingi totala ba stream na bino bot stream nzembo wana botala bosa la pe ba nini ba téléchargement nzembo muke nzembo zaka 1 dollar to 1 dollar bozoko kate na niveau ya France nzembo za euro moko 1 euro bozoko kate me buno kaka inos bia za danger me bozako télécharger yete bozoko kisabiso Sony bozoko kisanga personnellement Sony puisque musique lokola ba musique wana eza ba hit ba nzembo lokola meme eza ba hit boyoka nzembo lokola Abeda Shur eza nzembo yoka rumba oyo faso Inosbi amemela ki rumba na ye ba nzembo ya bien yope ozobeta mabe ba olandi ba nzembo eza wana me pourquoi boza ko télécharger yango te kaka Inosbi bimisa nzembo mususu bo télécharger pe ba nzembo nano Inosbi pe asepela na ba nanini asepela pe na ba action oyo bino ba griffe boza ko sala. Il faut une soupe à sepela na makambino boza ko sala. Il ne faut pas kaka azala kaka ye a sepela sa kabino. Bino na retour bozo sepela sa bien te. Oza makambu. Melo TV soki oyoki ngai. Boso lola na ba griffe. Soki oza na griffe ata moko mi bale. Tuna ye soki a télécharger ki. Tuna ye soki a se a anini. Soki azako streamer banzembo. Ba griffe il faut bo comprendre ke. Soki bolingi ko koma vraiment ba adversaire ya solo ya fali puisque bino nde ba adversaire ya fali soki fali a jouer disque bino pe fo bozwa disque soki fali a sali boy bino pe fo bobundisa bozwa mais na ndenge ya mabete puisque fali a bandaki carrière ne kala mais soki bozako sala initiative bozako bundisa bagol babanani ba waru bazape banyamate bazomona ba every pe ya Inosbi azako sala boza bazaba enemite bozaka ba adversaire bango pe bazako sepela na ba musique obo Inosbi ya betaka bino pe bozako sepela na musique fale ya betaka donc biso tout ozaba congolais er moko tozala na esprit soki bozaba ba fan ya mutu bozala na esprit ya ko streamer ye il faut pas kozala kaka ba fan ya bilobela il faut pas kozala kaka ba fan ya munoko ba fan ya solo eza ba fan o baebi ko kupesa artiste na bango valeur fan ya solo eza fan oyo azana capacité ya koloba lelo na zi ero na ngamoko na somba ta nzembo Inosbi abimisi nzembo a dépasser bambongo ebele asepeli biso biso peto sepeli sae atana ko somba nzembo me ba bino ba griffe boza ko vivre lokola batu ya kala bo somba ba nzembo bo somba ba nzembo na niveau États-Unis tomona ki ba tournée américaine ya Inosbi ezalaki kafu batu bazalaki ezalaki penza ya ba ko craquer ba sale ezalaki penza ya kutonda mais sika bino boza ko kende kuna mutu azangi 1 dollar azate
parce que vous avez kokota na ba $40 baba VIP za ki $100 sika bokozanga jamais $1 ya ko télécharger nzembo ya inosubi bokozanga yango te bokozanga yango te so bozoke na tournée ya inosubi na niveau ya Europe avant corona abeta ki ba plus de 3 spectacles bino tu bozali ba bana mikolo bozala ba mbongo na bino bozokota na ba 20 euros ba 30 euros mais 1 euro ya kosomba musique ya inosubi bozoko kate 1 euro nzembo ne moko ezala ka 1 euro bozoko kate bo manifester ela ezanenge nzembo ba nzembo ya nzambe wana ezaka manifeste toi il faut beau agir, il faut beau se manifester, il faut beau agir, beau somba nzembo ya inosubi. Il faut beau manifester, beau agir, beau télécharger ba nzembo ya inosubi. Il faut beau se manifester, beau agir, beau streamer ba nzembo ya inosubi. Nga naza gardien à temple, nazo tala makambo nenge za kutambola. Malheureusement natikala komoko kosolola na ba ashibite. Malheureusement natikala jamais kosolola na ba jizote. Mukolo na kosolola na bango na otuna bango pourquoi? Pourquoi marketing na bango eza kolala? Pourquoi promoteur na bango aza kolala? Eza tanga ko tombola makambo, il faut kolamuka. Même concert na ya nini o ya Chetemba ezalaki organisé mais na kimia, bien que etonda ke ezalaki plein, mais ezalaki kimia. Marketing botala marketing ya batu misusu, tozo exemple ka ya Fali. Botala exemple ka ya Fali. Fali soki azo sala makambo, batu bazako s'investir na kati parce que ba promotion na bango esengi bongo bato ba marketing na bango ba eza ko senga bongo tozo ka pe ba exemple ya bien to tiango na application puisque exemple nyoso ya bien eza bénéfique ya mabende muto akipakate ya bien soki omoni ke exemple ya bien eza pa voisé tozo ango to tiango na application parce que biso pe toza na posa to évoluer toza na avantage to beti déjà stade ya GB toza ki na avantage toza to beta déjà ba showbase to beta ba stade ba place belé belé to beta ba tourner en Afrique ba ezala ba Tchad bo beta ezala ba Burkina Faso ba Mali ba Togo ba Côte d'Ivoire boza ko tourner ba Afrique des bo beta Angola bo beta États-Unis bo beta Europe bo beta sika eloko ezangi bino eza téléchargement eloko ezangi bino eza ko streamer eloko ezangi bino eza ko somba banzimbo inosubi wana nde eloko eza ko zanga bino ata se bolobi nini soki bo télécharger te soki bo streamer te soki bo sombi te boza ko boma inosubi il faut bo somba musique inosubi il faut bo télécharger musique inosubi il faut bo streamer musique inosubi yangonde ko pesa inosubi force yangonde ko pesa ba griffe fierté yangonde ko pesa penda Afro Congo kilo so boza ko télécharger ko pesa kilo penda na eloko wana parce que inosubi a imposé musique na rythme na ina musique ya Congo musique oza laki penza soki rumba te eza seben rumba na seben mais aye na style moko boy Afro Congo a imposé ango pe réussir mutu ya boye. Et plutôt le bakaka kaboy ça ko télécharger ngana sala ka mutu moko na lobaka vérité parce que ce n'est pas parce que na télécharger ki album mobimba nde na sengi na bino bo télécharger ezaka na mutu ezaka na banzembo mutu ko somba nzembo moko nzembo moko ezaka na $1 na niveau Europe ezaka €1 sika so mutu asombi ozika ka $1 na yo o linga ko melela penda alika ya swat masanga ozika ka na kacha $10 wana olongoli $1 osombi muselu osali likambo mabete osali sikutu artiste opesi artiste esengo o participer na ko renforcer Afro Congo na monde na kosomba ka nzembo wana ozana Europe olingo sala boko kene osomba bilamba longola kaka ero moko somba muselu ubie yope ubie Holandi mama olingo kene église longola en héros na kati ya mbongo ya mabonza po pasteur azaka pe muyibi longola ta en héros somba muselu ekosala Afro Congo bien ekosepelisa ba griffe biso bato tolingaka musique ya inosubi ekende liboso tokosepela tokozala na esengo tokobeta mulolo yango nde objectif na biso ba griffe objectif na biso eza somba inosubi télécharger inosubi streamer inosubi wana nde slogan na biso eza streamer inosubi télécharger inosubi somba inosubi wana nde slogan na biso slogan mususu eza te bandeko na ngai oyo bolingaka nga oyo bolandaka ngai na sepeli na ndenge boza ko télécharger boza ko partager ba video na ngai boza ko commenter boza ko liker eloko na kosenga na bino bandeko na ngai ya sika bo s'abonner massivement na chaîne oyo ya Chronique Net puisque eza chaîne na bino ya mutu mususu te eza ya bino.
oyo eza chaîne na bino totika ba blague ya part eza chaîne na bino en tout cas na sukela eza ngai Gilmas na kati ya Chronique du Nest TV place ya masolo organique na pesi bino ba mbote bino tuzo la presse Balume Jizo na pesi mbote pe Ashley Balume sans oublier bébé Tassion tigre de la musique africaine Inos B le monstre na pesi mbote ya trop Melo TV na Afrique d'ici de Molodo leader TV ben les griffes de du tigre échelle Jika TV News na pesi bino tout ba mbote en tout cas je vous aime trop. Je vous aime trop. À plus. Bye.